Yes. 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 Hein? C'est quoi? Eza libota. Eza libota. Eza maladie à libota. Eh lelo esili. Nga na sai koko na bango. Yo koko na bango. Ah papa papa bango babota. Hein? Na zaka ngubu. O sali nini? Ba na nga to sou babota mi. Fona baluka ngubu. Na te bango na mai. Na zaka lo babota. Ifamba baluka nini? Mwana ngoso nyoko. C'est quoi gogo? Ifosa na ngubu ma. Ipopota. Ngubu ngubu. Ngubu. Ifosa na bikukuma. Yo za mutu ya Equateur. Yasuka. Hein? Ifosa na bikukuma. Yasuka ifosa na likukuma. Ye. Na boeka opese libala kwa beta ka mibali. Abala tena fina eh. Ko beta beta mibali. Na sala ta kota prison pour na kanda. A kota kate. Na so sala tu. A beta ka bati. Ba priye na yo. Impacto salaka bino mosali abeta ba mibale ya lipota papa na ye atona likukuma ozana droko lo langote atanke eta impact na sinyaka bota baba eza pact eko bota baba te eza pact. Okay, pact wana lelo na baby si yango oko kate na lobe na baby si na baby si au nom de Jésus, au nom de Jésus, out. Na baby si pact wana na makila na Yesu. Yes. Na baby si pact wana na makila na Yesu. So. Libere. Na lobi libere ye. Na lobi libere. So. Libere. Moto ya zame na ngai chuma. Kake ya zame na ngai panza bino. Alias na bino na baby si. Kapata. Afin qu'on t'a prison. Afin qu'on t'a prison. Na baby si pacte wana lelo na makila na Yesu. Elle est libérée. Na nyana. Libérée. Na kote na manye. Na kote na manye. Na kote na manye. Na kote na manye. Besika uzali na kati ya mai. Na noki si kake ya zame na ngae panza yo. Na kote na manye. Na yoki amen na binote. Na trouble my wana biziko zali. Na trouble ango na kombo na Yesu. Kake ya zame epanza yo. Nana kote na manye. Nana kote na manye. Nana kote na manye. Nana kote na juma. Nana kote na juma. Nana kote na manye. Nana kote na manye. Nana kote na juma. Nana kote na juma. Mikwe. Mikwi. Mikwi babo minga. Babo minga ya kapata. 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 Bolo mbele komba kapata. Loko abo. Yebisa ye wende muzuri. Akende wene muzuri na kati yo jugement ya lewa au nom de Jésus. Elle est libérée. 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 Na lobi libérée. Libérée. Nom de Jésus. Elle est libérée. Na kombo da Yesu. Elle est libérée. Elle est libérée. Elle est libérée. Au nom de Jésus. OK hier. Yeah. OK. OK na likukuma na yo. Ok, il n'a pas de problème. Est-ce que vous avez gagné les sous? Est-ce que vous avez gagné la Yesu ma boue ma casse? Aïe. Bote le misaye pour Nangaï. Maman, comment nayo? Comment nayo? Liliane. Bete la Yesu maboko makas. Adorons les Seigneurs. Alléluia. Exaltons les Seigneurs. Alléluia. Exaltons les Seigneurs. Alléluia. Comme
tombola, yeah. Tombola, Masia. Tombola, yeah. Tombola, Masia. Tombola, Masia. Alleluia, alleluia. Tombola, Masia. Alleluia, alleluia. Kumisa. Masia, alleluia, alleluia, commessa, Masia, alleluia, alleluia, alleluia. Mama tangi komboni Lilia. Sikoyo alobi normal Lilia. Yo gaye. Oh yeah. Okay, alobi ango tege mama tangi komuna ina ibade. Mama, omoni makamo ya liku kumaoyo. Eza pakti ya libota. Amen. Zame nanga kangolio. Bakangia angona, bobengia angoni. Ngubu. Ngubu. Ipopotam. Ipopotam. Eza nakati ya mai. Me, zame nangae, akechina mai abrize pakti wana. Yo, zame wana nsuka? E, na papa na zali ni. Okay. Na papa na yo. Okay. So is that alliance was sali na libota na bino? De yo zui maladi oyo. Me zame nanga abikisio lelo. O kangolami libela na libela. Amen. Deuxième nanga zana ngote. Troisième nanga azana grèce na mema kaipe abegiaka. Dernière nanga pe abegiaka. Ba na papa nanga na mwase mi balepe abegiaka. So yebisa bango yo bixami yakana bango yonso bako yoka yoka moko yoka yoka riti riti okay so sa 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 sote au nom de Jésus na bengane molimo wana bima sa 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 yo sali na vina na kota ye na kota ye na njoto okota liki ye na ndoto na njoto okomise bege ye okomise likukuma aza esklav na yo ok meno sole so libe libe na bibisio kene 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 na lomi kene kene kende na place outi bima kende na biskai zangi mai na lobi kende sa kede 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 oyoki na lobi libere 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 azal libere azal libere na libere azal isusu esclave na yote azal isusu esclave na yote elle est libere au nom de Jésus va-t'en. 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 Yes, of course, Shabadabaya. Yes, Shabadabaya. Out! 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 So, so. So! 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 Kende libela. Kende libela. Au nom de Jésus. Kende. Kende libela. Kende. Okay. Okay. Konzonga lisuste. Au nom de Jésus. Jesus. Yes. Bandako samela. Bandako samela. Bengana molimo wana. Molimo yali kukuma na lakeli o mabena vina bango. E jete chasse deo. So! Yes! So! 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 Yes! Out! Name of Jesus. Zongi sanga ye. Mwana boj kende na ye. Nazala espas. Les amis baleme mo. Voilà. Yes! Yes! Yes. Yes.
Yes, na bengane esprit wa. Ouch! Bring zongi saye, zongi saye. Ouch! Mashe ba de ba da ba da ba ya tege. Out. Tele misaye. Makala ba ya tege de. Na benga na moli mwana. Yes. The name of Jesus. So. Ekata ba ya. Ande kele bos. Aya tege de. Ega tubas kali ya ba. Na modir moli mwana. Na pengani yango na déclaré au kankolami au nom de Jésus. Kedekuna. Yes. Fire of the Holy Ghost. Fire. Out. Moto ya zamba yetu mayo. Out. Out. Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Sonok. Hein? Sonok. Qu'est-ce que tu fais ici? Tu me demandes pourquoi? Je te demande qu'est-ce que tu fais ici? Hein? Je ne veux pas te répondre. Qu'est-ce que tu fais dans sa vie? Hein? Je ne veux pas te répondre. Tu vas pas me répondre? Oui. Ok. Qu'est-ce que tu as fait? Tu me demandes encore. Je te demande qu'est-ce que rien. Tu as fait? Je ne dirai rien. Tu me dirais rien? Oui. Ah, ok. Likouma, nani appelle Likouma? C'est moi. C'est toi? Oui. Hein? Pour avoir quoi? Elle est chanceuse. Elle est chanceuse? Oui. Azana étoile? Oui. So, yo appelle Likouma? Pour nous soigner? Pour la kanga. Au kanga? Oui. Hein? Pour la kanga. Des salingu mbula boni? Des années. Des années. Comment ça s'appelle Likouma, maman? Nani a yebi fioyo? Est-ce que Azali Likouma? Oui. Makasi, makasi. Mais est-ce que Azali Likouma wa? Et le côté, est-ce que vous avez la Yesu Maboko Makasi? Et ça, mystère, moi, je comprends Nango Isate. Pourquoi vous avez dit que vous avez passé? A Kangamaka. Très chanceuse. Elle est chanceuse. Oui. Hein, so yo, qu'est-ce, comment, dengeni no pesi et le koukouma? Na pesa et où t'as dit pour maman? Utali bumbwa mama na ye. Oui. Mwana oyo azambula boni sikoyo. Yeah, azan 20 ans. 20 ans. Mais au monite. Yo monite ke oza méchant. Hein? Oza méchant. Non, je suis pas méchant. Tu es méchant? Non, non. Je te dis tu es méchant. Non. Abonga poani. Poani. Ponani. Ponani yo pesa mutu. O pesa mutu likukuma. Na lingita? O lingite? Oui. Parce qu'elle est chanceuse. Elle est chanceuse. Yo zo ici toi na ye. Oui. OK. Bisiko zali maintenant. Na déclaré kake azame nanga no kalikolo na yo. Na kati au jugement ya liwa. Au nom de Jésus. En plus au tête d'or, il y a vision. Elle voit trop. Alors ta kaminki. On peut ça et d'or non. Pourquoi? Pourquoi? So nani andimi ke mutu akoki ko transmettre yo grâce. Nalobi yo pe yamba don wana. Nalobi yamba nkoluwana. Nalobi yamba nkoluwana. Amen. O baby saka kaka. Tu nyoso o baby saka. Tu yo kaka o bi merke na bandoto. Tema toi tayo. Tema toi. Olingini. Na sala tu na baby seme waya. Moi non, elle est tellement forte. Elle fait beaucoup. Beaucoup. Ok, mais maintenant, jamais. Mission Nayo et Sili. Sois bien qu'on a Kene! Kene! Kente! Ça! Ça! Elle est libérée au nom de Jésus. Est-ce que tu as été là, Yesu Maboko Makasi? Télémisaye. Est-ce que. Mais, na moni rechute, bazo kede na batunanga ba pesinga rapporte. Hein, il faut vous poser un rapport pour avoir pu contrôler ma maison à côté. Maman, comment tu t'appelles? Je m'appelle Titiane. Tu es quel âge? Je suis 20 ans. 20 ans? Oui. Au banda qui cobaye gayé avant? Oui. Merci, Koyo. Ozo monate ke ozo loba. Très bien. Amen. Est-ce que tu veux bêter la Yesuma? Bêter la Yesuma, bon comme un casse!
ozalaki na libumbu ya mama na yo ba contaminé yo na eloko yo mezame na nga kangoli yo siko yo. Tu es une fille avec étoile ya makasi. Mais les lots zamenanga libéré yo. Amen, papa. Na kombo na Yesu. Ko begeye esili. Est-ce que toko ki ko bete la Yesu? Nazo tala yo, nazo mona yo piete. Célébrons-nous le roi de gloire. Kuna. Osi otali bango. Totali bango, papa. Ya solo. To uti na bango na inerbe amolimo. To remarque que li kukuma pinza ekei. Ekei. Est-ce que tu as célébré le roi des rois?